makamna koke ko limbo la bandiko nangai bandiko bazali ko tala nga na bilili fondation jimo to sale yango a base de kwa kin bopeto na vanda ki na mikili ya papaya natali na bi nga na zali mwana matete boni komi nangai zali ko beba boye yango na zaki likanisi wana na kidisi le terrain na tamboli tamboli na moni pe komini na ngai eza kobeba yango na solaki na mobali na ngai na lobi tokoki kosunga bata komini na biso te tolonga na salite oyo ekoma mpe bopeto papa mpe andimaki yango na bandaki kozwa nanu bata komini na ngai tolongola bango na chomage na likanisi ya gouverneur ya mboka papa na biso jantiningo bilambaka yenda asungaki ngai alobi mama makanisi oza na yango ezali malamu yango lelo toye kosola na bandeko na biso merci. Mama pourquoi pas boke na masina te pe tokongo te bobandi kaka na matete intéressa nabandi na matete parce que ngai nazali mwana na matete nakoki kosunga mwana moninga te tant que ya bangai moko basungami te nayaki na matete namoni mboka na ngai esika na koeli matiti bangungi ngai moko nazokokuvanda te ngai nalobi nazotika babana na klasi na biso boye nazotika bandeko na ngai boye yango nazwaki mayele wana ya kosala fondation wana tosala kini bopeto na kosunga likanisi oyo tata mokondi gouverneur jantininga mbaka nazomona yango tobandaki bongo yango tolobiki tosunga papa ngai moko mpe naza partant na kati tosungana tobongisa komini na biso matete. Mama tobongisa komini na biso matete tomona ebele bayaka lokola bino nsima nango libaya ya député nsima nango intérêt ya 2023 ebandi déjà bopreparé déjà tonengenifa tozalaka vérité te na makanisi na nga mpenza eza bongo te eza nango bongo te nga namonaki kaka naza mona matete parce que même na mboka bapaya kuna tomona kati okomona bozosola na baninga nga naza mwana boye nga naza mwana boye oyo leyo tokoma komona bakomini mosusu bakoma koloba mpe baza paris mpo na nini babongisi komini na bango nga natalaki nga naza mwana matete pourquoi pa ntango nakokende na mboka bapaya ntango bazotuna yo bazomona mpe komini oyo obongisi yango eza esengo mingi mpo na ngai nakobeta mpe tolo eza nango likanisi te ke un jour natya libaya ke nakoma boye non na pour l'instant na mutu na ngai ezali te te ezali te nayebi te soki ekeya parce que ngai natravaille na komini na ngai nayaki nalingi ezala na bopeto egoya te wana na makanisi na ngai eza te papa ponese eza te eza te mais lobaki na miniti oyo eza nano deto makanisi ekoma molai ong ana mpe koya na mozelamo mpe mokanda d'abord to kota ba vérité profondément wana toko défla mutu yana etouche ngai mingi na poto na poto nga déjà nasalaka naza na mokanda parce que avo kita bamboko oyo fo asire nanu bamboka bapande tobimaki kuna tango tovani tovani na oyo tozwaki na mayele tozwi na mboka bapaya na ndenge towumeli na bango tomoni bisika tozovanda yango moniki mayele wana tokiti nango tobi oyo tozwi mwanda mwa tokita nango mwa bopeto wana tozwi mwanda tokita nango awa si le terrain te kuna naza na ong te na bandi yango awa si le terrain parce que base na ngai ezalaki komine na ngai mpo nalongwa na bosoto oyo nazali komona na komine na ngai ekoma bopeto yango topesa ngo kini bopeto. Ça va maman, tu sais pas les mains, et monsieur Tikali, tu as la 2023 évolution en haut. Merci beaucoup. Et merci beaucoup papa. Tu coûtes en 2023. Tu coûtes en 2023, merci 2023, beaucoup. 2023, frère, 2023, tu es en haut. Souci car il y a comment on a commis un abisso et pète toi. Donc, souci pour y a un pète la commune. Il y a un peu de pète et l'eau et l'eau pète abisso. Moi, impulsion, Anna. Makanisi na bino, surtout aux partenaires.
makanisi na partenaire intérêt na partenaire na ONG oji moizani ah ben intérêt est multiple mais na minute yo tokoki ko dévoiler non te c'est encore un début to travailler non na auto zali na yango ya ba na mbiso na to bandi na ngo première oyo ya ko rendre matete kitoko ya ko assainir matete et puis le reste eko ya bwandroya na bino ndende bozabo bwandroya kaka et puis boko mona ndeto okene na ngo to mata na ngo malembe malembe tu ebi ke yo zala assistant et député na 2023 kaka ndenge nzamba okendisela ngo so pe biso so to postuler ma bezate to kangi mwamba mobimba mama uzamo na komi nini ngala na mwana komi na lemba pourquoi pas tant ba solisi o pesi bon idebo ke non na lemba na komi na te to bandina nu na ide ya bakolo makambuti bakolo makamba no na kotoyo na matete babanda kotoyo et totala ndenge makambango ezokendele on va étendre na ba commune nyo so district a moamba petit à petit en tout cas ndenge na ba ambition to za nango to étendre ngo vraiment to ko étendre ngo ok petit à petit bo comme na bino o mema ba ona lemba pona yo ko chen ba ya malemba to ko kende penza to kende yo ko chen ya mboka na biso ti mboka na biso so biso moko bana mboka to simbi ma mboka te donc c'est ça compliqué déjà chef de l'état na vision na alingi mutu nyoso a participer na développement ya Congo déjà mutu na mutu na kwa na akoki o banda déjà quelque chose donc yango kaka to zaka na sima vision chef de l'état mutu na moko na lina tuna pourquoi kin bopetongo kaka na butu herbatu balali kaka na butu na moite me kaka na butu et d'ailleurs na butu soki omoni ba pays onyo se za développer misana bango sala makabutu nuitama ba to basali musala et na tongo bomoni kaka mboka lokwa ba tumoko ba yaki ba stress terrestre ba yaki osala vraiment moye sala makaka parce que moi ba condition ya sécurité ya mboka nde senga ki ba tuba sala na moye parce que moye kutu et yana beaucoup plus de risques que butu parce que na butu ba circulation est vraiment té donc les gens sont beaucoup plus protégés mieux na butu que na moye nde et puis ba ONG mususu de Jésus ba place na moye donc biso to kangika masolo a butu po butu ba musale sala mapé bien mambo banda na butu de ngwa bozipe moka kache misala butu to ke na onka bongo boko tepe na butu ekende ka bongo ekende penza ekende ça va merci merci beaucoup to kokutana 2023 to kokutana okay.